Bonga tek tek teve Yasi bambu tombo Bonga tek tek teve Yasi bambu tombo Ina nyese Na kongo Tek tek mama Yasi bambu tombo. Balandi ya Congo Tchèque Tchèque TV na pesi bino mbote bipa inyo subozwa mi. Bozwa gros bisou e outi na kèr sensible. Yende makambu kwa. Ok na bosi na biso. Yende makambu kwa. Bandeko. Nde na ose kabwe pete teza jou ya niverse nangayi. Peut-être un jour, oh yo, et il a connu le mouka qui toko, mais journal et on a la mouka et kaka n'est-ce qu'on a soye batte pandeko. Maman, moi, si moi. Bon, si on a zoni normal, on peut écouter un lina seki. Mi colonie, on s'en va sa souris barbonne dans la babengi. Baba nana n'a pas beau tété. On a gagné quel sensible. Quel sensible. Les solos et les bétails à Gelo. Na Australie. On va se concouter à Gelo. On va bien de l'écarabie. Bani newana. Pour ma camion, c'est si là. Mouta bandi koseka. Joana kouté na moutu bandeko. Moutu pas à newana. Maman a bêti en Angleterre. Maman a bêti en Angleterre. So kaka bengi bandeko. Toko bandako seka. O kasali kamususu. Mama ibeti soka bengi. Ate li solo on penzo mwone akomisu na se avi. Ah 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 kia sensible. Ono mi penzi a solo eh. O le vre solo diongo. O le penzi a se vreng. Bandeko. Mbwa si mbwa. Bote ma kongolo yo ke lengi. Moutou a zan maele. O a zan bo sosol. Nde wa o comprendre. Neti boss na ngay atimbe. Ke sensime miso ni yo yo bandi li sosol. Mbwa si mbwa. Maman la bele. Bandeko, balandi ya Congo Tchèque Tchèque TV. Donc avant la bande émission la sekina po ba abonner tout le temps sur ba bengi bandeko. Alumina ta bonjour te. A bandiko seka bi ke sensible panzi. Na ebite sokina za kama ngwa uwe. Na ebite sokina za ngadia dia ye. Et ce qui peut sai sai. En tout cas, on a évité, on a sala ka belle mission. Mbwa si mbwa. Bote ma kongolo yo ke lengi. O biso za kongole. O komona makamunyoshi na mokilio o na lomona te. Like te. Na ebite suna ko. Ne de sur le conseil émission oh mais na kanka mutema bandeko yo sa sport ni to zas ko na makambo ya sport hmm na kacha poto photo sala ke sport sport est ça bien puisque ne
ti bisu wa kèr sans to yaka pou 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 o mo ka ma mo ko pou frema foko sa les sport esa bien tango na na tongo la mo ke oso ki mama ba mangu e fongo la ka ba madusu ya nzoto vreme sa la ka bien o ko mo na esa la pe ata li bou mo ke timine sa la ka bien bandeko bokomona image wana boss na ngakotia e sepel singa vraiment mwana mubali oyo ya mibenga kateke ngai ngai po ezala bato ebele na mukilio ba mibenga ba ngai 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 za ndunda kitoko mekeba bali yango na feti te ngai ngai basala na na yo kate feti moko bo ezali basali programme ngai ngai jamais mais za ndunda kitoko keba na ngai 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 mine ya koma ngai me okomi na te distance ya mulai nini nalo babande ko na ngai che no mi oyo azavema azapenza mayele azana courage ya mi pengi ngai ngai te alobi oye ke ya eya leo njo amoni ke a baby sa chaussure na ebande ko peut-être azaka na chaussure moko a baby sango abi non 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 fona sala entraînement bande ko mwana mubali oyo akati si maya mukie mai na kuna distance aboeze ya mukie hein mais na longueur les amulai na longueur ya ebale kolonga ngambu koto ti kuna eza penza mulai mende ko mubali oyo bino moko bolanda image wana e sepe singa vraiment toti ka bolembu bolanda Moko na msusu alandi nde kona biso mobali vraiment outi na ngambu tanga komi atali chaussure na ye abi chaussure na ngeza ka moko sino soki na niati potopoto o na niati mai semen na ngota na koma na ndako ke longwa bande ko fo toyeba ko debrouiller na zo baba papa na ba mama eza na mama msusu na kata ndako alamuka ki na tongo bande ko musala kaka na portable ma solo ezangati na bana ba uti klasi ba kufi nzala. Ye amoni neti biloko ezate, me soka atela ki na congelateur awsa ele pe bana biloko balie. Foko ye ba ako debrouye. Ata awana kacha poto bandeko, ba tuboni ba tika bilamba yako lata, azwa ki penza elamba moko boye ati elan omu tema lata. Ake penza ko zwa boye, nzo ka salaka boye elamba ne pasu ikaka mukie. Sigo ide wano mwone zo komate, alu kata mwa tonga. O tongi mwa mkye, o latipe la mara yo. Eza proy mwokote. Batu boni ba lalanda kumulili bandeko. Po papa yebu kocha ampulite, nalikolo. Ampule zigi papa zo yebate. Foko yeba ko debrouye.
Batu boni ata na poto bandeko. Puisque ma kambe bele to kansa kaka, batu bakoko debrouille bat Afrique, biso na bandako to zala kana 50 chaussures, 80, 100, non? O koma na poza na chaussures, boko se planango peza soit sandal. E katani. Neti biso ato akana système, ya magasin mouge zala ka 1 euro, 1 euro. Biloko niyo so 1 euro. Kuna ba teka kol, ya makasi penzo ba kordonye. Kota na magaze wana, soma kol. Tiana kati ya sandali na yo bamba mamalata. Ato za na poto. Tolobite ke, biloko niyo so wana ko waka waka. Nono, tolobite ke, natangwe loke katani, ne yango ozui okazio ocha na karto ekende epa bandeko. Non. Foto ye bako degurye, talande ko mubali oyo. Soki a degouri a kite. Mais la kati si kwa tulu, kwa tulu, kwa tulu, kwa tulu. A komi na nda kutongwe tani. Na sekuna chosig nyoso. Semele longwe. Me bo tala ndenga kei, bandeko. Vraiment, eza exemple mori ya kulanda. Kote Natali ndeko mbali o na sepeli na ye. Emisyon eza li foko ye bako debrouye. Eza na batebele ba ye bako debrouye ba ndeko ba kufata nzalate. Nga mna zoe pisabino. Eza penza na mutumsu situna mabela bakoko. Okomona alala kala mukaka na mwana mwasi na ndeko na mwasi ya ibuko kangasuki. Me ye ataba nyanta bo apamba ye bite ba ndeko. Me azowe la ko benga ndeko ana poto tindela nga imbongo biso a mukate mwaite. Ba benga kaka ngo mukate obe mikate mwaite. Tindela nga imbongo biso a donki grama nyolo mote peli. Me azana kamarade. Oya kangaka suki. Oya teka kabite kateka. Me ye kaka telefon biso a manyolo. Foko yeba ko degure na mukili bandeko soki oyebi ko degure muta ko sakana na ote na mukili oyo bandeko batu boni bazo ba problème ata na poto eloko ya mukeka ka benga mutalibanda yaka ko sale langa wana mubala sana voyage mama eloko ya mukeka ka ubengi tata moko bo yaka ko sale langa batu boni bazo ba problème yako benga ka batu yaka ko aider. Ko benga batu yaka, ko tika nga ina sombe loko na magaze, ovani na kati avuatika batu, masole bandi, kimobali pe banderi kakawana. Pona nini, yomo ko yemi ko debouriete, okomono ofandi, 50 ans, 30 ans, 20 ans, 15 ans na poto, ozate na susite, okende ko salata far choule. Comment je peux dire ça en français? École de conduite, je crois bien. Oui, oui. Puisque far chou les ana qui alima. École de conduite. Na bino bat botanga mi. Mwa si mwa. Zabera bomo e. Botama kongolo yo ke lengi. Papa Henri na Italie mutema ya mama Mado bozo apeza gros bisou out na terre sensible binonde makambu kwa eza couple moke so la kabien na kati ya Italie baza bien éduqué na bala na bango Papa Henri aza débrouillard munene mama Mado abile kinanga na uti musala yo sala kanini mama oye sengeli ke ozo a téléphone o banda ko critiquer par ci par là o banda ko lukali kamuni ne kwei na temu yo sala na musala bandeko o ko rater ba miscade e belé o ko donc ba problème e belé ke longa kati na yo me na temu o saka na kati nda ko zape muta ba téléphone bandeko bibenga benga e pai o yo ke no ko zwa problème o ko e ba pété o ko supuka boye ba ye yo na kati nda ku nkuba Mbwa si mbwa. Vraiment. Foko yeba ko debrouye bandeko.
Eza na ba nebele ba échoua na ba classe. Po mama yibu ko débrouillete. Eza na ma bela ba koko. Eza la awa na poto. Na sina mona ba, ba, ba mame bele ba ndeko na ngayi mou ba ya koufi. Atike de seti ba na nef diz. Mama wana tongwe tena keko somba ba voka. Atye na moutou ba ndeko. Aboko li ba na nena pasi. Mena ngonga oyo bana wana bakoma basi minene mi bali minene ba oyo pe baza na parole bazo simba pe misolo me mama na bango mubala kendaka famingi alobi ngai soki na lingi maboko boye bana bakominga ba chege mama na ela beaucoup travaillé akola mukatongo tonga te kosomba ba avocatie na mutu. Atangi seli bana nena ba voka bandeko. Mena ngonga oyu. Tindela kaka mutu $100. Kendeko $100 ango e banda ko debourye. Ako lobake. Commerce nina ko sala oye za fombongo. Otini langa ka nzete mo kifale za la 5 nzete. Kitoko koto loko takana poto. So kito la muki na tongo. Angela Merkel la lobi, bokene na Berlin na sopi mbongo. Soki to lamuki na tongo Macron, alobi ke bokene na Tour Eiffel. Boko mona ndeke moko po, bon loko taba mbongo. Peut-être za la kabongo ngane na yebakate. Foko yeba ko debrouiller. Batate belo mona na katia ndaku ya poto bandeko. Mwana na mokilo mwana makambu botama bandeko emiso bo eskize ngai lelo na la muki na sengo moko na seba motina te na ebite peut-être lobi na lokota saki ya mbongo na ebite peut-être po lobi na yambaki musali na nzambe mosako limonde na utaki na kolon. En tout cas, na évité. Mais na zaka kan esengo mbwa asu mbwa. To yeba ko débrouiller ngai na yo. Tat o na zaki na makambu ya tate. O komona biloko bukana bukana kata ndako ba ndeko ndako ya poto s'il vous plaît. O komona ba porte msu se tenga ba etala na gauche. Ma bale ya kizini msu se tala na este. Mais papa on a zana tante? Non. A outi moussala on père malonga te bandeko. A fandi na salon. A bandiko fina. Encore pe internet e komi na ba e koma na mona ba chroniqueuse ya busoba. O komo na chroniqueuse azolo ba makambo e bandeti suka mutu ezate makoleza te me azolo ba kaka. O ko akobwa karanga mukuna journaliste asimili sangu. Azolo makamo ko eza tana mutuna makolote eza kutatana implice moko teke batsana fi ya batu papa bandiko fina orie obongisa mabaya o e pasuka ki ba porte o etenga maki foko e bako debrouiller bandeko ataba tiko to sala kanango ezaki na ndeko moko voiture na ye. E, na malili boye, voiture ba nayi kozwa moto ezo zwa te. Na kacha voiture malili. Me papa wana, na pese mbote place azali. Me papa na bandeko a debrouye voiture ezongi moto. Soka kendeke pa ba mekanisyen, mwa 80 nga ke kwe ya wana. A debrouye. Eza na ndako moko na kendaka bandeko le même papa téléphone ezo sala te papa boulabi ah peut-être singa o le ko leza ya singa o e baby atala bi bon na sana no bwena kangiza zuba pense téléphone ezo ngi ko sala bandeko soki abenga ki ba technicien soki sans fait elinga ke kende foko yeba ko débrouiller foko boule makanisi. Mama leki Brigitte Kenge Mbanza na Paris na pe son mbote bele. Wana ba mère la leki ya kia sensible.
bon zo gros bisou. Maman le ki Anna, zo gros bisou. Ah, so ki na zo ni na mele, na sa na grande sœur moko, Ghislaine Mpungi. Ha ha, ya gisinde makambu. Wana grande sœur, ya makila penza black ite. Bandeko, tu es ma codebre na mokili. Talande komo bali oy. Soka e bati ko debriete, sa pap na eka ka moko. Melebe baki. Bandeko na ngai vraiment bon. Mela on a zo pesa na bandeko nyonso baza na Londres. Boza bandeko na ngai mais basango on a yo kango telima ya trop bodoze. Bodoze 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 s'il vous plaît. Boko kamwa cœur sensible azo bala biso to doze makamunini. Est-ce que to doze ko mela masanga? To doze ko loba? To doze nini non. Na Londres na yo ki makambu o oh, sa fait 5 mois na matoi nanga bandeko ba congolais boza kuna na 4 bandeko ya Angola pe ya Congo Brazzaville oyo nyonso bo fai na Londres bodoze bodoze eloko nini na vie fo omi batela vie eza kaka moko eza moko et puis na vie yo moko ndo komi bate la bandeko. Nga la lobaka biloba lobate. Na Europe mo mezayi na mo mende bato a Londres babe inga telima ebele. Na souci ya bandeko na bango nini kèr sensuali nga loba na poko alelo. Bandeko ya Londres bo doze ba misala ebele. S'il vous plaît. Na lingi bino mingi na kombo na Yesu. Balobi mama papa la muki na tongo oke ni musala eza penza mabete eza maram. Po yangona lobele ki na ibandeli. Soki ozo ke nou musala oko zana ba problem muki ata na vi. Puisque tan ou yoko ya olembi. Oko zasu na bezo ba telefon ite ya parsi parla. Puisque oza deja fatigue. Me bandeko ya Londres bandeko nangai ba kongole bandeko mangala. Na bonde du na kombo na Yesu botika ko sala ba air ya ebele batu bazo kufa telma ya tro ya tro ya tro na bonde du na kombo na Yesu ezo sala ndenge ni bandeko ndeko musu sala muki na 5h musale ke ba na 6h 7h 8h 9h 10h 11h 12h 13h Assisi Moussa na 13h, 8h du temps, bandeko, bola nangai très bien. Tango yako sisa na 13h, bandeko, ake na vili moussousou, ake ko sala 4h. Tango alongwe place wana 13h, peut-être 1h du temps, nzela, 14h, akomi na moussalo moussousou, tango ako banda 15h, 16h, 17h, 18h, banda alongwa kinda kuna 5h du matin bandeko. Vie eza kaka moko. Ezo sa esa nga mara mute bozo yo kata vwa nange change. Nga na se plaka milo kwa boete pe sa nga pas. Tango kolongwa na 4h bandeko. Ate ko baksa 3h na vili mousousou. So kito koma ki 18h na 1h yanzela. Abani 20h, 21h, 22h. Nenge bazo travaye na Londres. Nga na zaka biloba lobate. Na lobaka pe n'importe kwa te. Bande ko bo doze s'il vous plaît. S'il vous plaît. Ba papa nangai. Ba mama nangai. Na linga kabino mingi. Na yebi ke un jour na koyakuna. Kaka mbongo wana. Nde boko futi langai. Hotel place ako lala. Kaka mbongo wana, nde boko yambe la terre sensible. Kaka mbongo wana, nde boko sombe la terre sensible. Situ kuna, ba poudre za la kitoko, ba peri ki tututu bilamba. Yango kaka boko sombe la terre sensible.
Me yango te bandeko, te sensiba ya kokuta bino na ba santé médiocre, non na kosepelate. Bo doze, bandeko, s'il vous plaît, pardon. Soki o sala kata 8h du temps, o lingi o baksa 2h quelque part, par exemple, o bandina 6h, 7h, 8h, 9h, 10h, 11h, 12h, 13h. Aussi, si vous allez à 8h du temps, soit que vous allez à 10h, bandeko, l'oukata moussala moko e bandaka 17h, 18h, 19h, aussi, si vous allez à l'inda pour opéma, s'il vous plaît. S'il vous plaît, nous autres ya moutou et tant que vous fonctionnez et bongaka, répond moko boui. Batou azo koufa telima trop, nda na za moutou ya media. So ki yo fay na ndaku na yo ozo yeba makambo oyo te me fo oye ba ke ezo salama. Ba ndeku na biso, ba mor ezo zala sibit. Po na nini, repo ezate, mo limo e travaye mingi. Ba ndeko, bo yo ka toli a ter sensible, bo eskize, ngata mou na pesa ka toli, na mi koti si penza ondire ngayi na zali yo. On dirait yo zali grande sœur na nga liboso bien petite sœur na nga ya lake. On dirait noko na ngai. Bo doze s'il vous plaît. Toza na posa na bino bo wumela. Toza na posa na bino bo zalaka. Soki bino nyonso bozate ke sensible a côté na ko musa le sili nanya ko tala nga lisusu. Ya mwana vraiment na komi na nga ko chiter penza. Na pesi papa na ngai wadani mamu na Aren eza vie moko sola ka bien na ville ya Aren eza wadani mamu na Autriche eza li sami munda mukulu eza ba vie oyo ba yeba Valère ya mvwatu banda bo mwana